Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, alors que la RDC sort progressivement la tête de l'eau après la crise sanitaire Covid-19 ayant fragilisé les économies du monde, Eshima Magazine présente à la une de sa 15e édition la ministre de l'économie nationale, Acacia Bandou-Bola, présente son bilan depuis sa prise de fonction. Relance économique, Acacia Bandou-Bola Mbongo donne des signaux forts. Baisse des prix des produits pétroliers, maîtrise des prix des denrées alimentaires pendant des temps forts, organisation des marchés populaires afin de soulager les paniers de la ménagère en période de Covid-19, une franche collaboration avec les opérateurs économiques et dotation en équipement de son administration, la ministre de l'économie nationale affiche un bilan éclatant de sa première année de gestion de ses très stratégiques portefeuilles. Eshima Magazine revient sur chaque étape de la vie de la Margaret Thatcher congolaise. Focus, Agnès Moide et la CNSS interpellent les employeurs sur les avantages de l'utilisation de la télédéclaration. Payer l'impôt est un devoir civique. Barnabé Mwakadi Mwamba, directeur général de la DGI, sensibilise les assujettis. Découverte, Jerry Biangani Tampo, l'homme derrière la renommée de l'université chrétienne Cardinal Malula. Dossier Eshima, contentieux électoraux de la poudre aux yeux. Économie, les scandales financiers ont la peau dure en RDC. Interview, Ted Belechai Kassonda, secrétaire exécutif national de la Ligue des jeunes de l'UDPS. Bras de fer entre la CPI et les USA. Fatou Bensouda défie Donald Trump. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information. Merci beaucoup na Trump avec Ngai. Kolele na Ngai. Na yebisa ki Trump. Na lembi na rapport de Mamping. Na lembi na ba papier na duplicateur ya Mamping. Awo sikoyo tokota na arrestation. Tokota na action. Arrestation. Merci Trump avec Ngai. Je vous assure, Roger Lumbala a kozonga lisusu te. Akanga malibe. Okoyoke loko. Biso de base tondimi yango. Na 2002, Roger Lumbala na RCD Goma bakatela biso courant. Bebi yango. Ba Roger Lumbala bana toza la courte mémoire te. Bakata courant bana na kata bakouvez bakufa vrai ou faux. Vrai. Batuna malade ya bonbon bakufa vrai ou faux. Nandimi yango Roger Lumbala kende na Guantanamo libéra ekopesa ba mususu, c'est-à-dire na sepeli boye lokola Roger Lumbala keyi sikoyo Kabila landa. Merci beaucoup. Il faut Kabila la. Pourquoi Kabila landa? Kabila azali moto. Je mets ma main à couper. Oyo abomaki musée. Sans formal. C'est criminel. Awa sikoyo bazokanga ye akomi koya kozwa bilamba na ye na moyibi. Mais ça va valise na moyibi yo yobaki oza China Rambo. Yo yobaki mande fumila yo bangi sigilo. Likolo yo oza wata. Ndeko, merci beaucoup. Na tungo kumwanza mtoto Katanga. Oyo asali démonstration chaque 4h du matin. Ba wo ozole kaliboso na lupango Kabila zolala. Pipi. Ayo musayo. Jaye makelele makaya. Wewa botaye makelele makasi. Ala la kapongite. Ayo ke loko. Ce pays, tozo senga bino bon rapidité. Bon joyeux. Pour boyo ki déjà balobi ban lancer mandat d'arrêt à Kabila bakosamba en plein air na Edi Kapenda. Voilà. Edi Kapenda zali ba
tolobaki yango le 31 naza mfumu bato bazokomisanga na tolobaki yango avant edika penda azali bamba baba wa inchi okuyinje préparer dossier bosamba na Kabila na Ibrahim Kabila parce que edika penda azali koko propre ya musée azali nkambo yetu bana Katanga azali nkambo c'est-à-dire ko awa tolobi boye Rezariko banda recensement ida pesi viva zwa kombo ya combattant nyonso po to remarquer que baoyo bakendaki na bacibala baoyo bakendaki na bamavungu baoyo nani bakomi kozongela bi boyepelanga babokola sikoyo yo kontrole bato oyo tozalaka na bango bango nde bakozwa ngwende bajanvier bayebisi ngai kontrole bakomi koyebele bokimaki bosekaki biso totikali siko bokomi président na zongi ozongi oyuti wa botikaki nini président na zongi obosani nini prêtre lisi likolo ali ok merci beaucoup tozokende malembe omoni bana poto basali bien nakomi na biloko ezobeta la démo nani changement de mentalité kolobaloba na bimicro ya minene esili bapoison oyo ekomi nga moko ata bebe azoya kosimba yango te merci beaucoup tolobi boye pari Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo balobi azalaki na centre supérieur militaire abandi kocontrole balobi autopsie de général betaka maboko autopsie elakisi nini yoka tozokende malembe pas de caméra tokoyeba bagénéral nyonso bazalaki ata Kinshasa outi wa otanga wa osala akademi ni papa na ye na mama na ye na masuwa na ye na ngai neti ngai masuwa na ngai général Kalume merci beaucoup général Kalume yaka masuwa na ngai général Munene yaka baza bato basalaki biso eloko te vrai ou faux général Munene asalaki ngai eloko te akimaki nde mais amoni ke il faut le servir mboka na ngai soki aye tokoboya ye eza union sacré union sacré na bagénéral baye bienvenue soyez le bienvenu mais tokonyungula na muyungulu union sacré eza poubelle te ngoi kasai oye merci beaucoup mais eza lieu de refuge te yo okoti na union sacré ozokanisa yetu bakokanga yo te siko massacre yakamona nsaku tokopesa yango nani moi kasage bacharge na yo nani akozwela yaya motu nyonso bazwa mikumba na yo bomi bakombata neti Denis Kambai otumbi bakombata na permanence sikoyo nga jile na yemema mikumba na yo mutu na mikumba na bushitu muntu ni bushitu mutoto yote akwe na mambo yake abeba kilo yake. Merci beaucoup Kimezala yaya tozokende malembe baorateur basepele wana na kiko yaya repete na kiko mutu ye mambwandi mutu ye mambwandi lume koya mutu ye mambwandi na lingala balobi mutu na makambula mikumba na ye. Merci beaucoup awa tolobi boye autopsie bandi
bato bazali awa bagénéral banani bomona yango mabe te tokolandela origine lelo bomoni plus de 22 morts le 31 na est tokompatir malheur wana na bango nyonso baza bandeko na biso namoni bamama bazolela na se alors tokotika te tokobimisa énergie tokobimisa makasi parce que bato bakufi l'homme est sacré mutu akoki kolongola mutu na mokili te apart nzambe ata ndeko na yo aza liboma mutu akoki kolongola mutu na mokili te vrai ou faux oza utile na société mutu nyonso aza utile na société omoni nde oyaka batielaka yo motema na famille vrai ou faux bayebi ke ndeko na biso oyo aza epai ya Tshisekedi wa Mulumba eri moko makambo ekochange ekobonga ngai nazalaki motu pamba me bakomi kotia espoir na famille nakomi likunzi mpo na nini nazoyebisa bino le 31 motu nyonso pesa ngai eloko na comprendre na bimisi desa naza patron 50-50 na famille eza nécessaire te eza normal soki oza na quelque chose ede bamusu ndeko toza na bolingo la bolingokrasie omoni moninga azangi koseka ye te sunga ye tala acte tosalaki mpo na ndeko na ngai oyo acte bosalaki azwaki basoso ake kolia na ndako soki botali elongi na ye komi kitoko paster muku ok merci beaucoup ndeko na ngai tosungana la main dans la main omoni moninga koseka ye te sunga ye oza na de chemise ya propre omoni ngai natambolaka na chemise ya mabe chaque jour benga ngai na kuzu fina ngai pesa ngai vrai ou faux c'est ça l'amour du prochain kofinga ngai te ya alataka bilamba moko chaque jour yo za nzambe jésus tutu akufi na mangwanda au calvaire de Golgotha jésus était avec lingwanda azalaki na pantalon cher les couches vrai ou faux kimbangu oyo na prophète le vrai mfumu nazalaki na liputa azalaki na mbongo ebele fala lata bayoshi ayema muntu me akufi na lipu vrai raisonnaire vrai visionnaire aboya lipapa makolo ngolo azonyata na ye nye mais vrai prophète ok nazokende rapide sikoyo. Merci à Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwantombolo Moamai parce que tu as lancé l'école de guerre à Kinshasa. École de guerre balancée. Tomoni ba français, tomoni ba américain, tomoni ba espagnol. Tout couche ba angolais, ba yé na centre supérieur, ba yé na place au balancé. Et c'est sengoté. C'est-à-dire, à l'Obaki 2021, ezali début à lancer école de guerre à quoi sakaté. Qui salme ba? Lelo, bomoni Félix Antoine Tshisekedi après c'est biso 4 bateaux de pêche. Bateau na jour moko ya Tanganyika extraire 10 000 tonnes ya poisson. Babimisi 10 000 tonnes ya poisson. Mais là, tu connais bien. Sikoyo, balobi deuxième jour. Bon, ta caméra bien. Deuxième jour. Babimisi na ba mamiwa. Tu connais ba mamiwa. Yaya. Machine eza bimisa na ba mamiwa ta. Tokokalinga na ba mamiwa. Na ba tatiwa. Merci beaucoup. Plus de 22 morts la nuit du 31. 22 morts. Namoni ba mama bazolela. Nyonso neza na mutu ya Ruberu aki Afrique du Sud azobela te. Mais malade sili. Pa era yoki Roger Lumbala bakangi. Yepe na Afrique du Sud alingaka kende États-Unis bakale ye. OK. 2 jours ko yepe ba kokanga ye. Umukama. OK.
Merci beaucoup. Na Félix Antoine Tshisekedi a nommé JP Kasongo Kabwika. JP Kasongo Kabwika, major général, ce qui est nommé dans l'école de guerre. A nommé M. Nawej dans l'école de guerre générale. A nommé Jean-Claude Kankenza dans l'école de Kaza 3. Et c'est Sengote. Le commando ya Mobutu. Bato na zotanga wana. Ba commando ba uti koya. Bazaki na Russie ya Mobutu. Na otolobi boye. Merci beaucoup. Tokoyebisa Muyembe. Bande kona ngai. Muyembe tika distraction. Lokola ndako ezai na cheve. Olingo sisa ndako na yo. Zongi sabana na école. Ba marché zo sala. Ba député kuna banatata bakashinete. Nani partout baba réseau sala. Mais yo zo kanga bana classe ozo protéger. Nyoso les politiques. Moyimbi Muyembe tozo mettre en garde. Pesa bana bakashine. Oui, bakende classe. Kashine est gratuit. Mais pourquoi me koteka tozo moni na bakwa nyoso bakashine bazo memela bino bambongo na ndaku. Kashine yo wana eza ya koteka te médical. Est-ce que tout le monde est Sylvano kangi ba tozo teka kashine médical pour ça gratuit. Omoni ba fantir. Oui. C'est gratuit médical. Mais tout le monde est à policier, mon côté à Kangi, pour les autres, Kaboula est gratuit. Vous êtes en train de jouer avec le feu, vous allez le sentir. Peuple, à Kolanda, Biloté, la Banda, Tolingi, comme on a pas à l'école. Toboya, Banabatanga qui vient te. Pour moni, gratuité et Simbi. Balobi, Batunyozo, Tana Kimia, allez, Bokami, Kovan, Sabana, Nanda, Covid-19. Yo. Iwili Bakonga, Keba, Afantirie ke Namoni le 31, Namoni le 31, Batunyoso, Basepeli Kuna et pas Wili Bakonga Tozui, Matricule Tozui, Mbongo na biso. Banoni matricule wana, bakomi la matricule. Sikoyo komi kokose la bana Covid, tika bango. Ngana za jilo lobi tika bango batanga classe. Ndako eza ina cheve. Ndako eza ina cheve. Bien le biboye. Tokolela Jacob digne de son nom. Muto sangi satan zairite. Bozo kangai. Soko moni muto yeke pesa ngambongo Jacob muyi. Chef de l'état ko zala na mata. Yo le bagaya mbaka yote. Yaka ayamba ina mata. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mukwanta mola ko zala mata. Tokolela ye mbongo ko biba. Tokolela bourgmestre na Kimia le 9. Biso tokolela ye ko rezana cinquantenaire. Merci. Les enfants doivent aller à l'école. Vous êtes en train de faire la distraction pour perdre le temps. Muyembe, votre parcelle est inachevée. Vous voulez achever la maison. Keba, peuple congolais ne sont pas d'accord de ce que vous êtes en train de faire. Mes chers amis, Boyoki Batreye, le lotre Kolongwa, Lubumbashi vers Bujimai. Yasika. Na restaurant na kati. Olie ndengoli. Elezo longo merci na kiungwa kumwanza. Babiso, boyoki bis moko ye. Eko banda komema ba prisonnier. Tina makala. Merci beaucoup. Bon mekangai na koti era komika na komi prison de makala. Okizima wana. Na kokota na kati te. Akenda okuta na kamera. Mbabila bafu. Bafulu. Lelo. Toko filma bafulu nyo. Ndeko tozala ozake toko filma bafulu nyo. Mbabila landa exemple ya Zoé. Namoni Tanganyika très propre. Pourquoi yazo bongisa bino bozo bongisa te? Tanganyika bozo monango très propre.
mais eza roi ok bazama bamboro babilakos awa tolobi imagine bino bato bolobaka ke awa tricherie mais nalandi trompe lobi alobi 11 780 bulletin na ngai bayibi na kolongwa na maison blanche te lobi alobi na kolongwa balakisa bulletin na ngai ebungi 11 780 mwana mame je merci ya kobeta professeur je merci kota UDP c'est viva komata pesa biso vivelonga okufela na papier te président ya lobi koma kombo na yo me tokosala appel awa yeba deya ntango tokosala appel ntango ondima présent tokotala na bilongi UDP c'est viva mikolo ezali système ya kiyungu combattant d'élite et combattante bonjour combattant eloko esali ngai pasi nde président azoloba makambo ya este papa bomonaki bino biso na bino makambo ya MONUSCO mokonzi ya mboka adeterminaki il fallait MONUSCO akamata bisaka asala nini mais bomonaki batindaki baenvoyé spécial bayawa na République démocratique du Congo po ete baya koplaide po ete baya kolela na moment oyo combattant bouti kolanda bino moko makambo ezosalema na este papa biso na bino tosala analyse par rapport bouti kodécouvrir banda kobima ya Jarin Souberwa ya Jani Mabunda boremarke mingi na este bitumbe mati na ndenge akosakana te yango nakoyebisa yo tomultiplie oyo tobengi vigilance biso nyo tozala lisu likolo ya nini combattant d'élite yeba bandeko bazokufa ntango yo ozofete bon année ntango yo ozolinga kolia malamu tozopedre bandeko na biso na este yango tokotikala quand même 1 minute de silence mpona oyo tobengi bakongole oyo bauti kotika bomoi na bango okay. Merci combattant. UDP c'est viva. Combattant d'élite chef de l'État. Après si tobengi défi na ba député nyonso. Lobi bolandi ba député. Papa na yebisi yo 300 nandam. Na pesi longonya to ana droit ya kopete na bango même maboko parce que bazali ba congolais. Le chef de l'État lobi boye. Et là koni les ozanga kuna na SPO bitumesi là. ayebisi bango boye chaque année na bana ko mobiliser o to bengi ba recette ba mbongo na pesa bino bokendaka na este bomemela ngai na ba fief na bino bomemela nga ba information parce que po ete toluka biso na bino bitumbesila na este UDP c'est viva combattant d'élite awa na koyebisa yo chef de l'État Fachi Beton l'homme de Bic Rouge azali tellement oyo tobengi déterminé na vision na ye na kati ya République démocratique du Congo ebele balobaki ete mpo na école de guerre pourquoi mokonzi mboka akoki kotya yango papa toyebisaka yo soki congolais azalaki lokola pays oyo tobenga bapays arabe mais kabila alingi koumela awa na kisasa te baoyo baumisa okabila na kisasa ezali quand même kobanga na biso boye te komata à cause ya détermination na yo lelo omona kabila lelo libanda papa yango ntango mokonzi ya mboka na discours azalaki clairement azoki parole alobi ete awa na République démocratique du Congo il fallait école de guerre ezala papa ezali eloko yo bisika ozali fallait kosoutenir yango koappuye yango parce que soki oappuye yango yeba déjà oyo tobengi badongolo misumu ayebasaka na République démocratique du Congo eza yango tokoyebisa yo congolais ozali na droit ya kosola bomonaki chef de l'État lobi anommé déjà bato oyo bakodirige oyo tobengi école de guerre na kati ya République démocratique du Congo yango tokorépondre kaka toujours Fachi Beton maloba na ye nyonso azoloba ezokokokisama papa awa na koyebisa lisusu Fachi Beton l'homme de Bic Rouge azali tellement déterminé oyo tobengi na vision na ye parce que alobaki ete année oyo ya 2020 ezalaki année ya nini kombata nazoka te année oyo ya 2020 ezalaki année ya nini tokoti na 2021 yeba déjà ezali année oyo tobengi ya social papa soko boyi mélange avec la 50 falala libéra parce que tokomi komona oyo tobengi
tokomi komona ngo na misu lobi na oyo tobengi na ngandajika bainogire oyo tobengi train ezokende oyo tobengi Lubumbashi ezoya na kana ezoya na oyo tobengi Mwenediku baoyo batambola kuna biso na tokoma kuna te papa lobi eloko ekamwisi ngai oyo tobengi ndeko maweja Junes lobi akangi mbongo na ndenge ya kosakana te mbongo oyo ekimaka na kati ya province ekendaka na baposhe ya bato yango tozosignale na papa na biso Gilles alingi ete awa na minute oyo bakita sur le terrain awa yeba deja baindien bapakistanais yeba deja bafutaka taxe te bazoya systeme bangulu plupart aussi oyo tobengi bamultiplier oyo tobengi bamaison na bango na basociété misusu UDPS viva bakomi koboma oyo tobengi baboutique na bango bakomi kosala boutique mosusu moyena bamona moyen ya kofuta bakongolais oyo tobengi décompte final na bango te combattant yango tokoyebisa papa Gilles alingi ete tosengi audit sur le terrain papa tokobeta sete parce que touti kolekao bomoni bino moko biso mutosali oyo tobengi ne fiske po ete zandu oyo efongwama mais lelo zandu efongwami tozoloba ndeko na biso azosala na zandu na minute oyo ekomeli emingai soko otali quand même fulu oyo ezotonda na zandu bazofingisa mokonzi yango tozali na droit ya kobelela balobaki ete soko omoni ndokisala nini parce que nakoleka na nga na tongo na fulu ezali pembeni ya bokasa namoni bandeko oyo UDPS viva nauti koleka na bokasa namoni bandeko moko bazoyebisa ngai oyo mokonzi ya mboka oyo inaugure fulu oyo eske bino bokoki kondima yango tozopesa mise en garde na gentiligo parce que ngobila fulu etondi lisusu oyo tobengaka na bokasa na prince papa na luvwa papa tolobi awa eske eza yumbi papa tolobi eske awa eza yumbi tolobi gentini ngobila aya kokipe na makambo ya fulu na ye sinon te tokolokota fulu wana ine na hotel de ville combattant d'élite awa na koyebisa yo Fachi Beton l'homme de bic rouge lobi ezalaki sombela bisakala parce que lobi bureau d'âge déjà awa déjà bazwi déjà composition déjà ya kotia oyo tobengaka bureau oyo ekovanda mbala moko na assemblée nationale papa nayebisi yo après kosilisa wana yeba déjà lere tozoloba bamata bakita ntambo mwama na sénat parce que bauti kosite na liste euti kobima ya bato oyo bauti kosala massacre bayebi balobi ete tout oyo basali bamassacre na république démocratique du Congo il fallait basala bango umukama papa nayebisi yo ntambo mwamba ne moko na lani ngoikasa ndenge président alobaka mwa radio ya moke ngoikasa nje alobi boye soki kolongola oyo tobengi ntambo mwamba toza prêt biso basénateur tokolongola ye ande tolobi ngoikasanji kokisa mission na yo ndenge olobi longola biso oyo tobengi ntambo mwamba eza yo momu tolobisi bino FCC abuo kabange ndumbi bisika ozali na katanga topesi yo mise en garde tokoyebisa bakombate ya machipisha bakolanda yo bisika ozali na ndako toyebi bien bakaba na bino bokendaki ete ne fiske bosangisa bagedeon kingu bokreaka insécurité na katanga na minute oyo moya kokreye insécurité na katanga ezali awa tozoyebisaka bange numbi na ndo ozali oyo tobengaka petit bitinda ya kabila atindaka na ekran olobaka kabila azokende yo mpe luka nzela ya kobimela parce que awa deja tolobaki ete 2021 mutu FCC oyo akofongola manga na ye ine epai ya babokilo na ye kolongola ye bilamba akotikala bolumbu oyebi bien kabila ke na ese po ete akreaka oyo tobengi insécurité na ese bagere nyonso ezosalema bandeko bazokufa na ese ezali kabi parce que kombata soki ozoyeba te amobilize mbongo alingaki kopesa badepute
na ba mapangu papa na ba jeep mbongo wana bakeko renforcer to bengi ba groupe rebelle yango tozo signaler muku antomolo awa na minute olek tozo lobawa mana Monisco oyo bapesaki ya inane lingesila tolobi Monisco akamata bisaka na yaza na liba combattant c'est bongi Monisco akendo bi akende te manifester papa manifester yango manifester so Monisco akende combattant d'élite ndenge nini Monisco azosala déclaration yazopona bavile ya kitoko yoso mona wapi alobi ya atambolaka oyo tobengi na Goma ya Kisangani na bafefo ya atambolaka te ya akotaka zamba te mosala nini Monisco ayeli awa nakoyebisa yo Monisco ya kitoko yango baye kodécouvrir Monisco koleka azoleka bagroupe rebelle bazozwa bamateriel ya sika oyo tobengi baarme ya sika Monisco soki aleki bagroupe rebelle bazwi bamatuza ya si yango tozoyebisa na muku antomolo tosengi oyo tobengaka brigade d'intervention ya oyo tobengi ya conseil de sécurité ekita esala na tisage na s biso bakongolais tokufi mingi okoki kokufisa lisusu mutu te na république démocratique du Congo yango nakoyebisa yo congolais tosimba na main de la main tozala na bolingo parce que mboka oyo batikela biso oyo tobengi héritage oyo tobengi na kolo nzambe soki tosimbani tokoavanse mboka oyo UDPS viva combattant de lutte tolobi tozala sérieux tozala soudé biso nyonso na nsima ya drapeau ya mboka merci combattant merci beaucoup merci maboko makasi UDPS viva! Viva! UDPS viva! Viva! UDPS viva! Viva! Bonjour Lissoussou. Yaya Zala concentré puisque ouais sali matinée et l'andamara même la présidence. Alors façon nous y a raison que ça UDPS viva et ça le rôle bomi parti na mona yo. Fatibe. Alors et là on y nous sommes. Donc on va raison que ça oh yo bengi UDPS viva mais zong c'est la béton. Hein? Boité. Alors ka béton puisque na yo lelo 5 informations eux allient qu'on menait mboka na biso. Alors tolukaka slogan pourquoi slogan balukaka ngo partout ezala ba diaspora ezala même na otobengi na permanence na biso pas Augustin Kabuya mwana bute na Jean-Marc Kabunda Kabun bango balukaka UDPS soki totindiki ozongisi viva puisque viva wana ekimisi pepe de boto boete viva wana ebengi Moïse Katumbi na Jean-Pierre Mbemba baya tosanga na boto boete viva wana ezui Kanambe etieye en résidence surveillée na Lubumbashi pe a combien trouvable boto boete alors kozongisa viva wana lokola viva s'achète UDPS viva UDPS viva UDPS viva Bonjour Fatibé Mukishibe Momaïbe le grand esprit au Congo l'homme fort du Congo papa nalobi boye biso pona paki tokosie pona Mukishi tokosie pona monsieur Beton tokosie pona le grand esprit tokosie mama na Afrique bakomi kobenga ye l'homme fort d'Afrique Fatibé soko yebite Kanambe déjà aza na mandat d'arrêt international il faut ça déjà na esengo Fatibé Kanambe aza déjà na mandat d'arrêt international kotia tembete nakotuna yo Jean-Pierre Mbemba leo bakanga ye
yo yebaki azalaki na mandat d'arrêt international alors kotia Tembete bon okopesanga prepusa toya kosala réflexion ya makambo etali politique Kabila baboye pa population ya République démocratique du Congo na Sakanya tobeteli ba jeune wana maboko na ya dala mais soki ba jeune wana ya Sakanya bati Kabila kende Kabila alinga kima Kabila alinga mais les jeunes de Sakanya ont barricadé la route balobi yo kokende te donc muto aza déjà na mandat d'arrêt international ata na Zambia kokende te ata na Angola kokende te voire même ba pays ya musika à moins qu'akende na Kiba akende na Russie même soki akende na Kiba na Russie bakokopere na ye na panel oyokaki mokonzi mboka kutanaki na panel na Afrique du Sud donc ataka nambe soki akende na Russie tokosolola na panel pesa biso muto aza na kati ya Russie boye to boye te alors pour le moment monsieur Hippolyte Kanambe confirmé Fachi Beton alingi ke Kanamba kende na sepe yaya tigele biso mamwana Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akokangisa Kanambe te bacrime président Jila Lobakawa bacrime Félix akangisaka bino mpo baloba lisusu mutu na mutu na charge na mutu na mikumbala membe oyo tobengi Roger Lumbala ye wana alobi me oui naza seigneur de guerre lisa yango yo yebike bamatungulu baza na liste bakamere mpe na liste kamere kutu zwa kombo ne ya vrai o batie kuna na liste ya rapport mapi donc il faut zala déjà vigilant mais c'est Hippolyte Kanambe oyo lukaka bakanga ye déjà moyen bouger zate donc déjà mandat d'arrêt international les alliés ce que moni babandi na Roger Lumbala yaya kotia Tembete mutu lokola ngoi kasanji alongo lingomba Kanambe aye kosadere na union sacrée oui pas question à cela métienne mais à mon nini kuna ko aya kotoyo c'est là où doit se poser le problème ta message ezali maman yo koloba ayate mais oui nini etindi ye alongwa place ye azwana mwana na ye apesa Kanambe wasala maman mbona Fachibe parce que alongwe côté wana aye na union sacrée pe alobi base na ngai lobi ndenge Fachi asa mwana mboka yo longwa kuna yaka est-ce que ngoy kasa ça la base yango na ebisaka bino olie bakende kotia mulongo na kinga 4 mulongo changer ka ekomi na union de la union afrique batiaki mulongo pe bakota nana kosibino baya kota ndesode te mulongo betela Tshilombo maboko parmi les 400 présumés génocidaires et crimes de guerre cités dans les rapports mapping de l'ONU, les noms sont vrais noms de Kamere Rwakanya Zikize Vital alias. Donc 140e nom. Soko luki rapport wana yaye 140e nom. Ya wana to ebisi bango déjà que non bino bato rapport mapping bozare. République démocratique du Congo c'est sali musala na ya. Kamere déjà ça na makara. Maintenant République démocratique du Congo. On y a un retard ya. On y a un retard akuta déjà biso Kamere 20 ans depuis. Nicolas Aminyolo c'est président. Nicolas Aminyolo Sate. Alors vous devez comprendre que non, Yépe Azalaki en complicité na mambotali guerre na génocide. Donc il faut pas comprendre. Awa oni a telemi. Yaya 2021 Fatia Lobi eza année o ezali na ba importance belé. Alors il faut comprendre qu'est-ce qui se passe. Ceux qui babandi kolokota batu, il faut comprendre. Roger Lumbala akendaki na France. Awa nazo yebisa yo batu mususu bazalaki déjà kosenga. Bakende soigner bango libanda. Balobi toke su libanda te pour soigner biso kaka. Oui, ba pena ba fabriquer qui fait ba maladie que non, to bima pe libanda, tokende ba se faire soigner. Ba changer ba bito moyen ezate. Soigner biso kaka wana katia na mboka na biso. Donc cela veut dire attention aux en Tanzanie, attention aux Libanda, panel les a partout. Ba soloka na mboka yoza esili.
nous voulons ceci, yo peso boy. Yangana moni monsieur Hippolyte Kanambe n'ira nulle part. Alors il faut comprendre que non, Kingakata a commis désert, Chine a Rambo a commis Chine à Rwanda. Toujours dans la actualité politique. $100,000 bazo tambisa on a Sénat pour ba des choix otobengi Sami Badibang. Yeba déjà que non, bazo tambisa $100,000 ndenge babanda moi otobengi Jean-Marc Kabunda 4657 gigas. Ndenge balongola ki ndenge balinga siko balongola Sami Badibanga. Alors tozo yebisa bango ba yare. Tandis que là mon konsamboka yambaki 909 députés. Plus de 75 sénateurs. Yo kanan 75 sénateurs. Parce que yo ko tambu sambongo polongola Badibanga. Alors pour le moment, bango nyo surtout bazo lingande balongola Thierry Kasereka. Alors il faut comprendre que Thierry Kasereka azoluka tout par tous les moyens pour abima. Batwana bazaki ba comme na autre chose révélation mususu. Donc Jeannette Kanambe azali nande konaye lipasa na ndenge ya Tanzanie Fachibe. Kananga Fachibe. Nankuku yaka mpanzi na la kiso photo. Merci ndeko na merci pesa to la kisabandi. Merci président. Il faut tangue la bango na Congo wana. Ba diaspora buranda ngai pour la recherche. Les pasa ya Jeannette yé. OK. Oui, Jeannette Kabila a un frère jumeau, mais ce n'est pas Joseph Kabila, mais c'est Jean de Dieu Maïré. Dans le Salam. IDPS viva! IDPS viva! IDPS viva! FCC a semé du désordre au sein du Parlement. FCC Lobby va créer des ordres dans le Parlement. Il y a même des députés Moussoussou, Batelemi, Basolo Baete, Batoué Félix, Antoine qui serait le Chilombo Yamaki, Bazalaki 300, Bazalaki prix de 80 quelques. Alors Batouana Balobi Tokosala par tous les moyens, Bango Bakozo Bapostété. Il y a un autre FCC Kebande. Basemé trouble lobby. Au sein, il y a Parlement. Alors il faut comprendre que non, ça déterminé. Ndenge balobaki ke bakotamu sambongo et pas ba député na bango na ba terrain na ba jeep. Alors biso to lobi boy. Député nyo surtout à Kokende, azala soifé na mbongo, azala soifé ya jeep. Donc azali congolais te azali mbo. Puisque o député ya solo o ya solo la kina mu kwa tombolo. Ayebisi bino nde boza kokoma histoire. Donc histoire ya moko boza kokoma nango à travers bino. Alors bolongi otobengi bataille. Alors il faut bolonga lisusu guerre puisque ce n'est qu'une bataille la guerre ko. Yawana yoki mu kwa tombola bendi bango matoi. Alobi bokeba. Ndenge bozana mutu a intimidé binoté et puis ne bozana bo trahir pe mutu ya bake lisusu kingakati bona ke ko chité ba accident o boyoki na baso de mouton ba msusu baza boloba na ndenge na bango ya botika bango baloba yo yebi no mutu kate o yebi no ndenge nini ya kokumba te ba sentiment okei o mati. Et puis ebele mingi baza bato babanda critiquer so de mouton. Babanda finga so de mouton. Alors Fati ba trahira kayete. Yo finga so de mouton. Alors pour mata yango il faut tout bela na miso Fati be. Papa na critiquer qui so de mouton na yo en tout cas comme bijou de la République démocratique du Congo. Yo le ki calme mais yo critiquer qui mo konzambo. Oko le kandenge ni donc ko baluka na wande. Mais c'est ça. Biso tozana toleki na ba moto na
na oyo ya de bonhomme kitoko bato mosusu bazoloba oyo eza bijou du Congo. Ça ne s'est jamais fait parce que baaccident boyoka bakomo fabriqué o te Félix aza kosakrifie moto ayebisa bino te Félix azali président pasteur bao balandi le 31 ndenge mokonzi ya mboka binaki bozali wana un pasteur. Ça ne s'est jamais fait au Congo. Un président Zobina n'a pas passé autour na ye. Mobutu abina appuyé mon loba, je dois signer même le pacte avec Satan. Musée Laurent Désiré à lobby, je suis le Seigneur. La guerre sera longue et populaire. Je commencerai par le Rwanda et le bon Dieu regrettera de m'avoir créé musée. Mais aussi le président Yamboka. Azobina n'a pas comme nyonso. Mettez la chilo mon UDPS viva! Le caméra n'a pas pu répéter les sous deuxième fois.